Bino na mbwa ya kanda, mes condoléances. Vraiment, en tout cas, merci. Merci, merci. Alors aujourd'hui, papa ne plus, papa est parti. Nous allons recevoir corps na lelo en provenance de la Côte d'Ivoire. De la mort de Papa Wemba, ekoki kojuger biso en quoi, nous les Congolais? La mort de Papa Wemba, il faut interpeller tous les artistes musiciens et à biso, parce que nous sommes des passagers dans la vie. Donc okolamuka lelo, lobi oza te. Tala Papa Wemba akendaki mosala, lelo azozonga na cercueil. Toza bato, toza bikelamu. Nzambe akelaki biso, eza mpe na mokolo oyo atiaki tokufa. Mais dis-moi que mpo na nga ka bose na koloba, Papa Wemba, bien que âge ake très tôt, fallait pas bongaka. Moto azobela, boketala ata na mbeto hôpital, mais akokende. Du coup akufi, mon frère, eza pasi, nazozanga maloba. On reproche les artistes congolais un monde à part, un monde de l'hypocrisie. Voilà, vous passez à la télévision, mais dedans, au fond de vous, il n'y a pas l'amour entre vous. Voilà. Sikoyo faut tosala neti nini? Olingana pour le vrai enoka mpona matanga, c'est ça oyo baoreproche bino. Mais eza déjà conscience ya motu. Ntango Nzambe asali motu, eza na bato mosusu baza keno lelo oyo ndenge aza ndenge wana, ye avivaka nde na bato te. Eza na bato mosusu baza keno apréféra nde kovivre na ye moko. Eza na bato mosusu amour ezalaka nango te. Sikoyo osala nini? Okoforce te, oforce motu te, mais tika motu, tika Nzambe, tika kojuge motu te, tika Nzambe ajuge ye na dernier jour na ye. Parce que lelo soki olobi keno tocultive bolingo, oui, yango faut tosala, mais est ce que tokocultive bolingo yango na motema? Mpo lelo toloba tosangana, tosangani, mais entre nous basekele yali osala nini? Yango tikaka ezalaka no makambo ya baliwa boye ya Papa Wemba eteyaka mpe biso bato olingaka kozala na problème na.